Pouvoir Central TV. Nde makambo. Otunani. Mobali nyosaka na pouvoir. Parce que na central. Siko mbete le roi TV. Abonnez-vous massivement. S'abonner massivement. Pena esengo nyonso na Pouvoir Central TV. Pouvoir Central TV béton. Na saki pona la candidate. Nkopengo a passer talinga. Est-ce ngana sambela pona passer. D'abord ngana kende gizi pona passer tiens. Ngana kende gizi pona lola. Diffuter le ki exo kami na nzamba kupiya makamunanga. Ngamo ba passer le kanga na buloko ndina yaka ya nyongo. Pona mona ba tu nyoso to zana ba generation nyoso ka aswa ngamanka. Na mituno ga eske ngaba mkomsi na fanda na butuna beti quelqu'un qui ba compter nga kota ba mbisi tenga na koi kota bato. Ya teke bato ba zaka libanda ba kana souci ya ko bebisa Congo. Ba kana souci pour faire avancer Congo. Tantôt to comprenez idée na ba mabe. Bazan objectif moko. Ba pe bazana posa ba beta oui bazana ba beta pona honneur ya retombe la musique ya Congo. Mais makamsu fotela. Ena ba lere mususo ko tali nombre bana ko somba soso te po ba foise ba mona ko na cravate. C'est qui biloko musunika nde saka na moto. Voilà, merci beaucoup Nabatutsu Batalaka, Pouvoir Central Télévision. C'est un plaisir énorme d'être encore une fois de plus devant vous aujourd'hui. Merci à Sam Fischer Pro qui fait en sorte que les images soient vraiment dans de très bonnes qualités. Restez connectés sur la chaîne, restez branchés sur la chaîne. Merci encore trop à Maman Francine qui ça. Et alors, Toza Lelo avec le pasteur John et tout au Solanae. Par rapport à l'actualité sur les Kanambo Kanabiso, par rapport à Mambo Belé. Je pense que non, les questions, ils ont mais la réponse, ils ont. Alors, restez connectés, restez branchés. Ne vous déconnectez pas, ne vous désabonnez non plus. Restez vraiment connectés. Puis vous s'abonner à la page ou chaîne Nabiso. Et ça va bien. Bonjour, pasteur. Bonjour, très bien. Bonne santé. Très bien, en forme, vraiment, toujours en forme. Côté on a penza grâce. Alors, boni bafan na yo balinga kayo batutu balinga yo na yebite mbote ko pesa bango déjà. Te bazarje na mbote bandaka na ndenge zaleli vraiment kitoko na sepera na ba retour na yo kaka. Donc ba mais quand on passe à izo sunga boye c'est ça. Omoni docteur ozo pesa kisi babeli bazo pesa résultat obika te za rapenda fou. Moni to la pete zelo mo na ba chaque fois na betera ngo toloti. De zelo mo fo mutra se sentir coupable na likamo tungisa ke so réussite nango et au sala biata to kutanité. Déjà quand même que par na esimbina bato nzamba tchaki na direction na e ba mona solution ngo base to la peut-être parti pris comme si boye quand débuter non na to la peut-être mutu tout aza joueur na terrain exactement le la groupe musuba betera balle bino ba supporters on va supporter ba nyoko makano comme cette équipe mais équipe gagner pour la ba zora primité na te ça comprendre ko ya supporter te na mukili ça peine na terrain bo pour la te so pe prime parce que to la peut-être merci, tu l'as peut-être tous les moutons na catégorie confondue où ils répondent invitation à Mukili. C'est peu là na couleur on zamba c'est peu ici yo au peut ça résultat na famille on zamba tchana yo. Na le but ko gagner ko le kabaninga soko coûter nango bien. Soko coûter nango pété ma pété mais l'accent que oya qui peut osa. Quel que soit até mingité. Pour ça tena batumi balé misato ba ketin on de kunanga. Mi bakansaka. Pour simba faut ba mono soki nani té. Nakoza na misu na bino zoba na tanga te vrai bololé mais chez biso bachelanga motema c'est que yaya zoba zati nete ça comprendre mutu tout aza utile na selo ndenge na yi parce que ngana kokota na makamato lokana bimili banda na kuti ba massa tout bazo cholanga ponga na sana ngote ay na koti na rythme na bonga micha fikaka rien ngawa na te ngai kota kasunga te makambo kala nga base Voilà makambo kala. Merci trop à Dadaston Ipoma depuis Paris. Pauline la victorieuse, en tout cas, il y a beaucoup de projets, il y a beaucoup à faire ensemble. Merci à Anaïs Pataoli, depuis quelque part aussi, te penser naïe. Alors, Pasteur John Lelo, on était avec vous l'autre fois, on a essayé de parler. Papa Mamoundé, nous les Kanambo, Cannabis, mais on ne pourra pas ignorer que nos actualités ont dominé Makas actuellement. On a perdu la journaliste, j'allais dire, parmi Bateau Bassal, rappelle ça n'a pas bien. Evelyne Kamon a Koufi qui est malade, il y a l'artiste a commenté, il a dit qu'il Kamba a Koufa qui est plutôt à Koufa qui, voilà. Et Evelyne Kamon. Ouais, moi c'est une autre émission à CBS Télévision. Alors, journaliste, il y a qui peut avoir quelqu'un qui est sur l'icolo à Koufi. Alors, le lopé pasteur, papi, plutôt, Dadi Kambalo, eh bien, non? À Tokoufa, j'allais parler. Il y a habité, bleu, événement tout haut. Na moi, Tom qui te parle déjà, tu belé. Au cours de Banipo. Te mona kolo ba ngonga moni liwa nyoso tokela ka mawa. Mais liwa nyoso ezande to kanisa le lati. Omoni bibembe mingi ko za 10 na cimetière. Tantôt 3 et na ndenge ya bien nzamba sengaki. 7 na complication. Complication na ebité na loba. Po
vie à mutu soka kei déjà quel que soit zala nani ba kelaki ka mawa mais ngana lo ba chaque fois liwa nyonso sur mene comme na niveau comme na ndenge to mona frère faut faire attention to un exemple amuke pour te faciliter ngo ngana mona mwasi bateka na zandu tellement na moya ateka ki bien tel ngate kana bitula tina poko tant ateki na bitula pas renforcer biloko kende ateki pe bien siko biso ya suka bakuta nango ba DCC tia poko tant ya mati enta idée yeke bana nanga bazana nzalati siko na koma noki pona lambela bango tant mati ora c'est la chauffeur a commissaire na ndenga fa normal abandi ko intoxiquer chauffeur pas kota makela bana na do ora tala ndenga umena wenze anaki mbongo ndenso kota na poko tant mati na taxi bisa kumko chauffeur mbamba tant ya bandi bango na bango bateke ma nerve bazu idée pel bandi ko forcer chauffeur bisi no mbala sima to mata tende kangelo ngina yo kutu numéro ya plaque to yebi ngamba la sima biso soke ye to komata te chauffeur atali na sanga ba client ponzela bombela ka yango wana na se presse ba onde balingina mema bango noki essaie de rekende bande violer banzela tanga la ki premier tu ba chaki ba telema ya doublé ba telema maboko to linga chauffeur abo ya boye idée ça nango tanga comme liboso ba ko yambala na muta presse lokola ye tanga ba tout ni bimbe kufi tanga to to pesa na faute chauffeur azazo ba bi ko pusa te nzoka maman apangani mbange tengami nzoka nde muta tindeki chauffeur a memali kambu ye yango sala attention bango nyonso bakufi mais to pesi faute na chauffeur po kolo mutu or batu intoxiqué accident ya nani bango keba ngana jijaka loengete e bembe to se bembe ndenga kotali na ebité to yoka mawa pe misi dégâts fermés ça na perte mais ndenga kotali ba document cha poya na zakunati ngala baka questionner me repose en paix écoutez bango pesa monde mais partout pe bibembe ça yona so ba chaque fois côté na bango lobby oui bango bibembo to yebite ba kufi na ba accident bato moto bato misusu ba yebana te me ba kufi ke na porte cimetière ke na morgue bibembe mi bale mi soto na tende tondi si morgue ba kufi ebele tout le ba kufa na mukona bango nzamba pambola bango azo milimo na lola mais azo milimo na bango te soki ba bongola ki pe mitema te ngana tini ka lo ngete ko ki funda ba kente ke ba tambana na nzambe na fa normal po suke za yombe ke ba na ba titre ba ko pesa yo atomone bembe ba fini yango drapeau ba sali meeting so ça li felo au kono penzambe te ça attention. Voilà, merci beaucoup, Pasteur John Tozo avancé. Alors, par rapport à dossier de réunion sur les lots que non, Pasteur Belé, Baza Kizé, Naba Viol, Serviteur Yébézé, Bazo Kizé, il y a dit que non, Pasteur Belé, Bassam Belasson Zambété, Pasteur Belé, Bakino Kis, est-ce qu'il y a un truc qui veut Pasteur Bakization, non, nga Bazo Kisi, te talingate, ton homme qui la kwata, tout est permis. Na yebisi yo ngata yo soke simba kisi na kutinda yo elanga dimi soko zili boma makamu na yo. Na yebisi yo za lera rebondela te to na kwata. Yo za lera nani. Ndako anzala ba bomba kabilo ba paisika bana lokoso bazate ba ko jotola. To komi na lera kwata na zo songela. Ngana te aka na principe, tina te aka na za na posa to bongola mitema te. So bo bongola mitema to komi bele na lola, mo to tonda ezate. Na te aka na kwata. Oyo kingo yo ko boite fanda kutu rupe. Pour faire color rapport senga o benga ki bangona bengi me baboyi pona dondo na fête na ko charger na basaki na tongo na bani mombongo na boye bele poto la soumission après na zo beso schéma to ye mukila wa foye baneli ni ko se na zo pesa yo masumu na bango kipenga na ko pengo passer talinga esenga na sambela pona passer d'abord engana kende gisi pona passer tiens ngana kende gisi pona lola difficulté le ki exo kangami na nzamba ko priya makamunanga ngamo ba passer kanga na buloko ndira na yaka ya nyongo pona mona ka batu nyoso to zana ba generation nyoso ka azwa ngamanka na mituna ka eske ngaba mukomsi na fanda na butuna beti quelqu'un eske ba konta nga kota ba mbisi tenga na koi kota bato na mona ko na rupate nga on na rupa na beta quelqu'un on na boulangerie na ya futi ore bateka nga na mapa de ça ba lexanga na mapa bele ko betala na ya biso ba périmètre na boulangerie na ya futi na ya bisi yo pona na luka mapa ngata toke na copaine termi liboso mundo taka yeah, unanga nini oka demain ya ba deception na kutana ngo na kutana ba deception mukili yako tumba yako ita yako kalinga yako baka dona zo ba deception niveau tout ya na beta kanga bino ngaba ebinga tetina mukina yako ngulu posa na tuna mtabota ngaske na tango yana eske na yako na fraudete ngaske na yaka penanzela ba yaka na te ça comprendre on appelle ça périmètre mais on maninga kwata na zaka orge na kate la vie corne keba na kate la vie corne déjà ça na ngo pesa ke kuta ça rupenga ça oyi babimo ça oyi bite tuti ekoti biso nde ya bongo po mapambo ina ngesa ka na bikote yela te bizwazwa yo mena zaka tout terrain ngato mingi nzela mai no ukende
okotinga commission tokoya olingo teka lupango na bino na rozala olingo sabe na rozala mbimi na zaki mabena kendo bwaka na komi commissionnaire nango nga tout na permis alobi permis na pas na bino pesi ventilateur na ketiko tina kowet to teki to kaboli mbongo loba nge bungi na papa bungi to kenganga na komi commissionnaire na nganga tanga bango mengate na dans tous les parts nga na zebiso shema tala so sakani tawe ko inda ato za kwata monde akaisala nana kina nani. Merci beaucoup, c'est fort connect Pasteur John en tout cas. Ngandi aza soko zobela ngam tabisa ndelo mpona biki muta malade ali ngamingi te soko zola bando 600 ndo e fief no za makasi yo 600 fufo pona ki na ngona bom donc ngaza tous les côtés donc naza penda jazer soko siti fufu na ke kama asa malade tazo kosa kini na melaki te comment siti fufo pona cheke lika nango na baksa nange comme rondel yo sa makamina mtala il faut que ba schéma te ça ah ça quoi. Oui, d'accord, Pasteur, mais c'est fort, j'arrive même pas, c'est très fort en tout cas. Alors, pour nous, on a Simbiki, si bon matin, on a pas de bon matin, na yebisi yo ki oza mukili moko nanya ibite kazana banyama lokwa miselekete bazanga prière ba mais bake yo so monaliste obambi muselekete libanga tikite tout ay pourquoi betera changi abanga ngani asa kende ke église pa baliwa so ka kimiseke ekeba na boko kufa muselekete baliwa bongo yo mutu makamtu foyeba yo so bomba biso to memi makambu na stratégie moko to komi focaliser na ngotala mukili eza avantage na yo nanga tana yo nanga yango e simba te tanki tozo respirer tana biso na ko forcer ko bonga te soki nzela na ngana no moni clarté mais ça te kana sala goy na ko forcer na ko luka soki tanga makatika na zwa et puis mingi bazole na kisasa bazo kami babi ko batela te bakenda ko toka mai ne bale ba mema bakiyungulu batikala ne bale bazonga te. Comment mutazana souci abana na eta bota mazana souci a pays ndela kisasa na moni bangwa so fanika a pays remaniement yona no nanda kuna banu tiki bangwa les comment zo se pelo kota na ba baro sala ba tapage a minene ba nyongwa bana minerva la case de ba 6500 4800 au futa kati tako chola biso mo to zo ba fautif lingana nu foyer na yo conseil na pesa yo bana basi ebele bana mabala ba moni boy mobali soka za pia kama meleke ba dossier malamu soka zi mbongo ndeli bale nge kufa ko gangela mwasi makoma kaso ndire soda ke guerre sika de bilo ngo mtina do sentir que na zo ba no vérité basi msuna ndak so mobali ana mbongo ko mal à l'aise vraiment bala za la pia ka basa la bien tu basa tale bele ko katela mwasi mangalo ndire ba corner ba kufra na so bisayo mais soka za pia ka so ko sa ko pangsa ndaku dimanche nzoka zo ko vandira tala manevre ke ngo kowet basa tale bele biso ngape na sala ngo yo sakani ngamo mo si azate na 8 TV na bomi na kati singa na gilet so ba ina kumuko sa pisi epela te pana kinoteka na kowe na teka ngo mo kate pana renye na mele so shabi bamba na poko etanga moni so suka ke ngabi ya tevo peke na souffrir na keti kota kwete simte na kititi pa mashakado apena ga fola ndonga ne pana renye ibale bole bazata lebele o to bala basi na banda to bitina to balela te e bele fo ba pesa biso kuri ya kubomba bansi na bana yamoni mapamboli kimi biso tozoko sela satan ngana salama satan yemoko na lobaka chaque fois na munoko ko samba va kende lifelo tata nzambe na zana ngamuta masumu bao nde na kanga bango me oyo na kanga bango te na laksa ba masumu ka de ti ba koma na 10 ba zo 8 wapi ngamo satan na traba ona kai nanga ba ko tino lobani na te matamo miso tebele on sama ka musela bango na yebisi yo to kuti mukili to développer comment ngana zo tala na sentir que danger ça pays partout bazole la manka nzamba pesinga fait faire ko débrer sur moi là na moi sinaba orena ko satana ko liesa bana santé za la magetu na za tata na sombeli bango lo pangute ba mona kama affection ke mbalo yana basi msumbala ku fazo sentir ki aleli mobile na respect ko le kam tsala bandako mobile na ngalinga inga azanga ine mbonga ko somba nyoso me alinga ibana nenanga lelo ezate na ko soti ndeko mwana penza ndima senga muninga biscuit na ndako mususu me yo tato sala kambongo mwana ko sengo 100 francs 200 ou pia kate mais pona ko tika ba retour ba 200 na ba bar champion lo kumuna ki prête si la te nazo ba no frère kisi ya minu na yo moko po brosser ozaka nango te mais batu nyo na poko na bar osombela ba masang bola mkana tongo na locataire wana ozotuna ka kisi ya minu ndire kisanga pesi bora neza wana bimi na prosa vieux yango atika wana pesi so monet kay mukezo kosa ko tia mingte nanga mingte chaka muke ozotimba so ka chenyo Cecile nazo pesa ba je berel to zanango o pona ke tomi lingite na vie fo yeba bandra makamba mike frère mi pesa ordre ko ya on a jebi so vrai
bato mingi balingaka soki azangi nde bando tambola partout avec aosouffrir baplainte akosenga partout nde mikanda l'état mais soki emonani objectif ya koyeba kokóma lobi rien ke bana bato balukaka mbongo naopesa conseil bato ebele baza na mbongo soki omoni bango lelo baoleka bauti na bafamille riche te bango nyonso mpe basisa classe te vi faut tiela yango esprit e na age moko tala te nasalima seki tro o frame nini nakosala mpo simba mpo na mipesa vi na nga valeur lokwa na classe esimbaki te koto naza na chance te mpo na créer nini or ata osambeli te soki otosi loi ya vie okomona clair ngambi nayebisi yo ebele babongi na nzela mai ayebi ata nangi te mais mpo na koluka ndimi voyage ya mai chaque jour likolo ya balinière likolo ya camion ntango maleki na bandu mbiso ofandaka bazoba biso mibala kisasa tolingaka eloko te na poko kaka totali misiki na bale na ntango tofile bapantalon soki oteki fere ya ndako ozwi didoro tie na poso komotungisa basi ondire moto abongi libela na bakisangi mpe nakepa ya koko kepa ya koko tio kozwa zemi na ndenge tokweya base yo moko fufu ya rondele mpo tondezaka kaka kombere baleki tobetango bambata ya basi mpo batia biso fufu moke mbongo pesaki te mozodeklare mpo na fufu ke sosu mwasi azanga okota so na dossier akaya fufu na mokie tata tala makambo naloba so comprendre nga oyo nayebisa yo toleki ata motema mabe na mabe ngambi nayebisa yo ngai nateka mfutema te noke na mfutema wapi yo so mona mfutema yo komona mfutema na commune nini akomana basebele nga mfutema kuna nga soka mfutema na kotindo kuna nga eza nde kwata yeba mokili toke awa eza mokili ya nyongo te awa eza te kolalaki olotindo te bapesi yo mbongo bongo panza mbete tika masolo na sapongi awa yaka nde kwata tosala ni mpe simba wapi ntango lamuki na tongo keba nzinza bandi cop funima keba gari bongo yo okofanda okanga maboko ozota mokili nde spectacle olinga bima supporter équipe okumisa kolatali bango vares bagani toliaka prime te ozonga kaka na koswana pamba nga kuna te nga mpe na terrain kwata bokotyanga 11e joueur ekoyinda na place baperimetre ya vie kozalaka mopaya te na place biso tu toye yo tozala nani ndako ya nzala soki babiki biloko eza moke eske mopaya te ya lokumu okomisa ti na prince okona te fufu na kosi ezalaka kende na yoka lokolo pa natala fufu na biso na biso chemin vie yo oza wapi. Merci Pasteur. En tout cas, on a fait trop bien. Ça fait plaisir qu'on est avec vous. Je pense que nous, on va comprendre, comprendre qui m'a dit très important pour nous révolter esprit, pour nous faire comprendre certaines choses. Alors, pas ça, au pas c'est ça trop na Kinshasa, bah jeune, bah comme on a bon PD, bah lesbiennes, comme maintenant africain, la ville à Kinshasa, et comme il est remarquable, un PD en termes de lazo canet sonité. Est-ce que tu peux dire quoi par rapport à ma réaction? Te zande mukilezo ke nocho lo ba ndeko nanga. Na zamu omi tolo ba likambo eza na fa normal. Batu mingi ba na maîtrise ko bomba piaka na bango te. Batu mingi pe baza na maîtrise ya ko gérer difficulté te yaka eloko moko na lobi pourquoi lobi boy mutu mususu piaka ne leki amoni te on a ça ba bêtise andimi aluka mwa mbongo na 5000 3000 to akende kosala ki commission to na porte ya compagnie andimi achola mame aluka kama ne fiske na ya pasi ya zwa po bomba dignité na un jour nzamba kosani aosala mususu ba moni clair tenga kotene za ba retard akoti na raccourci nde bato ba raccourci nde ba baby challenge na kopesa faute po eza acte osala mabe mais na koyina ete po nzela mosusu kozweleza ata par kope bimele wana mpo azalipa na ye andima kende lifelo senga na kotema na porte alola mpo na dirige aloka roulage kota kokota te etalinga te na kotema maloba na nzambe ateke nakanga motu singa na kingo soko oyoki aboyi te fanda nasoma no chaque fois kolo mokili ayaka te yaka bato mingi batikana na bampani yesu azalaka epuis keba yo nanga tondimi yesu mpo to esima za na ntango ya yesu yesu abake ngai yesu nga kogifle yo nga kogifle ala bakenga yesu yo ngo ndima kolande totaka bible na sima te machadi lika wana to yesima zana leru wana ngako yo tala surtout yesu akala kutu bakele mawa yesu mikolo bakenga yesu to tombola pena kubuke na right na ko so te tala kondima ngandi manga bato rien vie eza moko to sanzambe zala kura jesuka maîtrise ezala piaka tele ki frame nzambe pa collection na difficulté bato bakanso ka ba choli eza sata te nzambe pa l'exception na kwata patala nanyo azolinga pasi na yo po mukulu zo pese valeur keba nzambe ko tiona difficulté sali 2 à 6 ans ata même na famille na bino batu musu ba ko contester yo pia kele kim tumsa ba respect sini kombere ba leki ba sengi ba respect likola difficulté ko be ganyo sote nzambe ngara taye alingi te soka push yo moto yo tala yo we ba teke nani tio bana ba difficulté pe na famille baza yango l'exception ba passe au moins au côté hôpital au bela malade au canate au côté prison okoyeba te omona ata mosusu oyo azwi keba ntango kobima koyina ye te metiai na puli ya keba soki omoni ye eza lokwa bagere ndenge bana mutu mosusu mpe vi na yo oyangani te
bakobambela mfutema te nzambe moka alingi alexio place alingi ayebi ke na niveau oza nango okokoma mpaka soki ati okota lokumu kokufa avant combien basenga nzambe bomengo nzambe apambola bango ekomela nzambe libaku mabe lokola pambola maka ekomi susinga na kingo akele badega abebisi bana basi ya bato abebisi mibala bato akomi impoli akotika nyaka asali boye na boye asali accident nazo bano babétise abongi asengaki nzambe abonga abongi ekomela libabe akomi mpaka ata kufi avant yango nga soki etangama nakoma na mpaka te na ville kola bomengo elongo pembeni na nga soki etangama tike ezala me nzambe memanga na direction eloko moko ta mokili elengisa nga park otosa ye nini okambwisa nga Renault 4 fongola Prince atikela ba ketch na ba voiture musunzi la Prince kufa te alors combien de voitures de beta toro que nota bona ba première ba quartier 1 ba mo kangela masoko na mitrai pa mitu e kabana kama meto musunzi bakata mutu na lopeli ba combien de femmes ba somba mitu ba zonga makolo ukutane kana bisa kana ba français ba gros mu makuya tima pietine abite pesa kakeza kakwata na matabisi na kolengela na tso comprendre vie combien de batu bazanga ki espoir na vie ba leka na quartier balala libande balana ba mesa wenze bamonaka bandako muso ndire bango bakokoka te or nzela nzambe batunaka te courage nzela kendela ya salite bachole mekino bimise patron so mandako mutambongo abetaka tolo ya komba locataire ya komikolo ndako keba na mona mutasomba ndako ateka ndambo bato atekela bakoma kogangela ndire bango bakuta ye or yenda tekela bango keba na vie ona lo bakaka zonga kolatela mbasi ke zateke uti magasin de coquillon na kolatela mbatombola mon cher mais coquinga ko leka muta ville na bite façon zo baso zo kenanzela chaka vitan bolinga moi c'est ça ka to sana ndaka kitoko na mbongo te courage na objectif ko chama si na ndako na lenge to bangisa batu mabi ko gérer été libale ko kufa avant. Voilà, merci beaucoup pasteur to avancer petit à petit. Alors c'est pas ça na habité sur besoin de la communauté na biso l'artiste a fallu musicien Fabet a concert à Paris, je pense que non le 28 février oyo, mais malheureusement ba combattant baza vraiment contrarié, là on parle de Boké tu étant d'autres combattants balingité que non concert wana et betama na ebiti en tant que congolais en tant que pasteur John Batbalanda Kayo, est-ce que tu peux avoir un mot papa na te koza na mo na yebi na koloba te za makambo omani bango tu ba congolais ba luka solution ka ba congolais na façon de battre pour congolais na congolais ba congolais na kopia nani faute na kotika nani faute so ba sali kamo ba yoka na oyo ya malamu ya mabe donc mutu to azana pas les simba zaka netike bon ki façon de ba ka ke na ebité ya te ke bato ba zaka libanda ba na souci ya ko bebisa Congo ba na souci pour faire avancer Congo tantôt to comprenez idée na bango mabe bazan objectif moko ba pe bazana posa babeta oui bazana babeta pour honneur ya retomber la musique ya Congo mais makamsu faut talaka ena malere mususu ko tali nombre bana ko somba soso te pe ba voisin ba mona ko na cravate c'est ki biloko musunika nde saka na moto ena ale mususu ko tala ekeba nde na moni modèle foka pondu vraiment si so pese mbonga soso ba pa ba emisat abongo lango pondu pe ko ka batu nyonso poso ko lambi musino ko tia ba pa na ko banga botika na ko sona na ndako nete so comprendre vraiment na sangwana et puis na ba chaque fois ceux qui ba foot yote le 30 bakabelo soso ko yana ngona lupango to lamba papa lupango kan soko ba foot ko lamkelo 5 heures betelo kokoko poso la musine zaka so le refuta ya mo so ça frère tata ba pesio soso obfiti na ndagute telema na kwa balabala mututa uti wenze senga e pondu na yo sale change so pondu poso na tena ko lupango poso ko che pondu na moto moni ko lupango ke suko lobise papa tinda sani na chelo bilo so tuni nini pondu akosilika ko pa lambi pondu za belena yo ah oyo te umana ba ko futa sko mukolo nini o pa bike pondu sa sini amanka osomona obata zala les merci pasteur comme on habite chuter na émission na biso le long na habité pasteur alors bato balandaka bato batala kayo na habité message ni olinga pena okode na kati ba transmission o pesa message ngé zalaka muto mukili zana maîtrise muto mukili kolenga nyoso kutite muto mukili kenda ndongo so kende ngana ko beta maliba kuna choliyo ko banda bina premier mité za ko gagner te batu mingi ko mone age mukolo mais azana na bongi te za mona mukyo bongi fanda na suko bisuko makamdenge zati sinon tous les patrons bachambongo na banki nde banuna ti batu mingi bachambongo na banki to mema wana mapeka na ko finga na bango to kunda bango biso babola to za ke bana vie ba corrompre nzambe te poko mampaka wona za makamanzambe okoki ko sambela a permettre okufa okoki ko sambela te anunisi yo solo mono zo nuna eza peut-être tout na bato banuna ba betelo secret to lingaka to la bato banuna te pour la plupart bazanga mbongo biso ba génération le to na mbongo to zo nuna te pour to boy conseil likambo ka moni kingandi te to pesi comparaison na bato ba bonga to choli plus hiérarchie vieza on a baso kotiza momoni mboloko to sai makasi pourquoi nuni pas luka makatro biso to choli mboloko to pesi nzoku valeur bato mbongo c'est expérience yango to kundami na to ça comprendre yango na pesi exercice mikeke moni vie ba passer ba tiro chaba to na confusion ko bonga eza sinia
kozala lese na vie te obongi mpo na spectacle nde mbongo ekota na baposhi tu koma moto aza na badocteur 5 aki hôpital na poto azongi na ebembi ngano toliaka mabe kisi ya kosenga na malera koyana pa dada motu kuta abele azolenga tindi kisi na pharmacie aboyeleka 300 so mba ya 200 aningi 300 na lipa pas asi so amerika de comprimé ba obiki nde nika na bena nde baisainga moto azibisa mpe docteur te na te so comprendre tovive na kwata yango na vie keba biyoka bato balobini soko oza na mbongo okomi à l'aise mais kende kotala mutu musu aza na mbongo likambo musu eleki epasa mijembiki atiki mbongo ndenge nini mais na église balobiki soko ozwi mbongo okomi à l'aise lokuta esengo eyaka na mbongo te mbongo ememaka mutu mais comme ça na suka te comment mutu aza na mbongo baboye na mwasi comment piakela azanga mbongo mwasi atingama ye mpe alela lokuta na ye so mobala akosi na ntongo te na butu malala bien alela ye fo oyeba shema na te so comprendre base na vie fo koyeba kengela périmètre kozaka biyoka te mabe na biso tolingi oyo miso emonaka nde ebangaka so olingi oresir eza lokola aveugle lokola moni mutu baoswana na ye te jamai abanga bapake eza lokola baba ata bombe ebeti nsima mokongo jamai tournaka tala mpo ayoki te mokola kotala seke mato efungwami oyo bakoloba toke vie challenge so olingi abima champion bataka adversaire te zala mbamba ti obima champion mabe na biso tobangaka vi na miso mpo baninga babonga balengisaka yo na nga ozwa ti yanga nini ekeba kwata nga mapimeni nga mutuka makolo apesanga na kotambola tiki nga se na le retour nakobela te courage moko na kozwa esimbi estce kozala na kar nde kozala lese na vie combien basomba mituka biso tokendaka na transport na aleki nani vie atochangeaka ba $1000 so na change $10 toke na leta bambongo ekweso to bani nga mpe bayibingaka dola ese babi ofran nga dola me $1000 bon l'exception compta bato ya dola tosona puis okwesa ikombe nga 1000 nga kwesaka $10 mais ya badola toana arrange moko na te so comprendre et puis so ngi oresi na vie kengelaka vi na lokwa mbongo ya dollar na poche ya moke ya jean ato tute na mutu te basimba yango lere nyonso moke moke ezali yo bichema vi te yoso mema vi okaki yendi kiendi alera kwata na opesa konime ndako oyebi ke ozaka na mbongo moke bato bazaka ebele liaka mingi na restaurant mpo longo na parti yaka na elongi maondilo osekeleli moke moke bolia kaka bakopesa otema ye mpenza azaka bien aliaka te nzoka nde molei monene na restaurant yo bichema vi te koyaka na biloko na ndako na porte bato nyonso ya bana bakomoteloka ONG oyo mpe anano tika nani yango baninga nakoma na jemo basi nga basalanga surprise kote bana lofutela naye na dambata mpoko bana nyonso mikaka nga na meka ati azongi mwana ngo mpe ndenge ndo baloka ye musuni kaka munene azongi azwa nangi nabete mbate mama na abimi natalika tika mwana zwi akati mki abaki na se kinga bika ya yo tura nsima nasomba pilipili nalinga te na kutu moto asomba pilipili na tuninga okotongola nango na biya tiana tangawisi mpo na bana wana bakima te bana banga bakufa nde kosikosa pema nazoka pilipili na tia kwa antenne oka entraîneur ayeka bo tui na munoko kapaka nini pilipili omama na bimini ngabi nayebi te na pilipili na bombi na loboko nini biloko eza ni ntango ameki mwana ngo so atenga tika so mwana terika akima bana batikanga libre yo pona bino sakana eza kwata. Merci beaucoup pasteur, merci beaucoup, c'était un plaisir pour nous de parler avec vous. En tout cas ça s'appelle Makasi Batbandi biso va comprendre bien. Merci beaucoup pasteur. Donc comme pratiquement la souka a habité un dernier mot et puis un message si tu pourras avoir des gens repé sambo ta voix de kabana. Mbote na batu nyonso balingaka ngai na yebi na pesi Chéri Blandine place aux gros bisous. Na pesi mbote na Zino, ça fait la double nationalité. Sans oublier fan club d'atelier à Pétain ou à Strasbourg. À partir de William Anona, résidu le cerveau, Divi, Bosé Belé, Patrick la Villonnière, Catherine Erni, na pesi mbote na Yemoko Verzino, papa na Shaul na Ukraine. Na pesi mbote na ndeko na ngai Zola Miguel. Na pesi mbote na Ebwangio Priska Estelle. Na pesi mbote na Mimi iko na Cape Town. Donc na pesi mbote na bandeko ya Turquie, bandeko ya Brésil, na pesi mbote na bandeko ya Grèce, sans oublier bandeko ya Zambie, Congo, Angola, Brazzaville, wana kutu, base, Luanda, Angola, partout. Donc na pesi mbote na Congo mobimba RDC. O basobe yanga partout na Lubumbashi, wapi kananga, Sioni, Matadi, na bike tola pete yango wana base. Ba msuto seba fan club angabi yango wana. Donc tola pete selo ko la yo yebi. Moni conseil kana zo pesa. Kozala libabe te na RDC lokola X a regretaka ndenga bima kote X batanga ka ete
na alphabet tozalaka na ati na z sikoyo ati na z x bautilisaka te ngai nakoloba lingala pendant 6 mois jamais nakotanga x nakotyele wapi dobana ntanga komba président na biso Félix ndabimi mais à part Félix x akoyela wapi na lisoni nakotya x kotambwa nanga nakotya x ata toswani nakotya x te omonaka x abima aregretaka toyesaka azonga na France nate soso comprendre kosaka nazopesa oyo nalobi epuis ngai ndongo omoni nga role na ngai eza ya 0 azalaka chiffre batangaka ye te me bakontaka ye soki lelo olingi osenga 0 bakopesa eloko te mpo osengi 0 mais soki olingi osenga mbongo na ofo otondisa ba 0 na nsima mpo bapesa chiffre na yo kilo jambo osenga 1 pesanga 10 pesanga 100 pesanga 1000 otie banani 0 mais ye moko mo osenga ye 0. Merci beaucoup, ça a été vraiment un plaisir pour nous d'être Nayebi dans un numéro. Merci à Sam qui nous a aidé à réaliser cette émission. Là, passage un numéro nous rapidement. Numéro ça, pardon, on a bossana 084 75 18 112. Nazongeli 084 75 18 112. On est même petit WhatsApp. En plus, chaîne Nabiso, il y a Pouvoir Central TV. Bon s'abonner massivement. Faire la garantie boyebi to zarane presque. Oh, il y a déjà. Donc, merci à Trona, caméraman, on appelle ça. Vraiment, Sam, oui. Bon, s'abonner massivement, tu l'as pété en base. La garantie, bah, cours, ça va façon, il y a pété, mais angle, mon fermé, il y a en base. Quand on sait, tu peux ça qui via mon tu peux ça en temps. Bon, tu l'auras mon tout, bon, c'est là-bas, c'est qu'il y a un cercueil. Mais ça, ça, là, Keba, même dans les dernières minutes, Dieu peut faire quelque chose. Merci beaucoup à Anaïs Pataoli qui nous assiste aujourd'hui. Merci à Lisa Massembo, Maman Sociale. Merci à Ninel Massembo. Merci à Mira Bakeza, merci à tout le monde. Botal Arabi, Sobo s'abonner. En tout cas, c'est un plaisir. Ne ratez toujours pas de suivre de telles prédications comme on me parlait, de telles motivations. Et ça va vraiment bien. Restez connectés. Merci à Sam. On se revoit prochainement. Merci.